mune yotoba mukwabo azana moi moyen mwekala ko mwana hanshi mais moyen ne zaki ya papa na bango kaji hanshi avumona kahayenda to byata twene awa masero na constater que ye na bande ko na ye mususu bazana eloko te mais famille ya ba mutu oyo bango nde bazo mata basaka même na biloko bazo mata bamani yeya ne baba bokwabo kabene bwalo bwasongo to kaji dikula yeye muntu awo kiba dimuka chima kwenda kubanda bekale bintu. Qu'est-ce qu'elle me dit? Kilungabela chini azo papa abali tatu tangu mutu ana Kinshasa kufi ay muntu amfu ku chisansi bakenda se ambeto na ye bayimuishi mabula lebweni bakuti mikanda basi bakangi bete mikanda miswika basi bakangi bakwang kaka mutu tel ndako ko fongola ana muntu kapa bakomi likolo ya mikanda bafunda muntu kaka amukanga mutu tel ndako ko fongola ana muntu kapa ndo ba kukangula na suka bakomi eza ya ko fongola te kunde kel bafunda ne kenya kukangula to mais ndako ya mutu akufi wana kadenzu wa muntu nde oyo bandeko na ye basali ko emerger kubale beta bana babe kachima kuyida mais kompa ba oyo batikali bade bashala ya tata mwasi batata ya tata kulutu batata mugolo bako bamona ka vite boka ba yakumona hanshi to bako usana pe effort bale bakuja nze ndenge bato nyonso basala ke effort Muya bato mais ezo ya te kadi kabi yano biloto la richesse commence dans le travail. bobaje la mumujumu amen. Est-ce que tu me comprends? Odongo vai La richesse est bandaka na mosala. bobaje butubofela kumujumu Sans mosala kako emujumu mutu akoma moswi ndenge nini? moto nashala Bongo mubaje ebima na lola bakutomboka mujulu ayo ekobima te. kako boka mujulu to Nzambe atia système kaka maboko ya mutu esala zame muteka ngika di anbiaze bya mutu bikwata mujumu po akoma moswi. bwashala mubaje Dans Salomon kanibo na kusolomo trono ya ye ngwase wende yeye asali yango ya nord. mumweze mungolo Est-ce que oyoki ke oreza quelque part lisusu? Non, asapproprier na nyonso asali trône na ye. uvune ngolu tike bikaba kapanda to mufishe ngolu yonsu wenda mwezi kongwasa wenda. Je t'ai parlé d'Isaac dimanche. Ngakoko ba Isaka jalubingu. N'est-ce pas? Il fallait Isaac azwa mosala. Beke Isaka aheta mujumu. Il fallait Isaac alona, il fallait Isaac azwa mabele. Beke Isaka akuna Isaka mwene aheta bulaba. C'est le premier pas quand tu as richesse. Chilio cha kumpala mububanje. Isaac a commis na Gerar et pas Abimelech bandimeli azwa mabele. Isaka afikerara kwa Abimeleka bamuita mshwa yeye kwa tabulaba. Sans cela il ne pouvait pas travailler. Kako ichocho chikavuwa kuko atamujumuto. Soki bandimelaka yete. Buka bamuita azwa kamabele te. Kayimwata bulaba. Alingeka lona ni. Ova kala moko na chi. Alingeka bandela wapi. Ova kala mbaye la peine. Le premier point Kanongo kakompala c'est le travail. mojumu. Amen. Nous sommes mutu akomi na 35 ans. 40 ans. Asalaka te. Katuweza mujumuto. C'est-à-dire quelque part Il il y a un blocage. C'est-à-dire quelque part efongwami te. Tala le premier point. Oyo sekedi mutu abunda. Il y a des familles lelo bazwaka misala te. Ndako kende na deuxième pour musala yango azu est-ce que futaka ou bien futaka. Ça c'est un autre point. Isaac abandi ko seme parce qu'azwaki biloko akosala. Tu fais quoi pour avancer? Tu fais quoi dans ta vie? Tu fais quoi pour mon abolam? Ne tourne pas les pouces. Non. Je suis pasteur. Fandi banda tongo tipo quoi. Bon, soki ba pesi maboza te. Je suis à temps plein. Kaleka bébé le bilam. Ba pasteur mingi bana babeba. Ba famille mingi bana babeba likolo mbongo.
bapasera babunyi bana bambanyanguka anyime kwa bunyi bana bambanyanguka anobo amakuta basi ebele babeba na mabala baga yebunyi banyaka kumabaka likolo ya mbongo anobo amakuta. elle va demander partout. Parce pourquoi? Parce que ça ne va pas dans sa maison. Il y a une culture terrible dans notre province ici. C'est une province de la main tendue. Non. Est-ce que quelqu'un t'a donné na motema na ye? Batindelinga vidéo moko na lansa ki yango esalinga motema passe. Train ezokende. Makaji kajai. Ekomi na manono. Afeka manono. Etelemi. Iman. Epusi na Luena. Asema na Luena. Etelemi. Iman. Siko mutu moko na Luena azo filmer. Binya mutu wa Luena wenda ukwata bintu abi. Tango azo filmer. Adio bikwata. Il faut balancer yango. Bikala bikuwa penye papa. Combien de jeunes? Combien de mamans? Bifundi na mutu. Mambo kimomoto. Ba jeune alobi atali caractéristique alobi ata moko za na valise te. Otelengi kajino wamba na shumwele kafune chibuta to. Basala ba taux du jour. Bambulano taux du jour. Banani. Bangani. Baluba. Atika na lobangoko. Dekelanga akula me alweo. Basimbi ba taux du jour. Bango wana neti ba dalton. Balabale tondi. Bakwata bitunga bya muchisali bya mumbushimai. Mbobo abu ni bitunga bya bwa munjela mu lantente. Balabale tondi bandeko. Munjela zeka. Siko oya so filma so tuna. Urukwata uruwebeshi. Kune banatoka bengine banabakia. Kunu jinufumeko. Bakwa bombashalanye. Kote ba uti. Est-ce que bato mususu batikali? Kunu bafumeko. Bakwa mbashala kwa. Yatali na balabala on dirait mboka mubimbe bimie so kende likashi kolwezi Lubumbashi. Bwenda ye yase mutangla njela mwekala mu lantente zeka. Kikwala maji bakwa bikala bayikulikas bakwa bayikukolezi bakwa bayikatanga wa maji kude mikwa misango kuje bafuma kabuti revolté ngai byambendo Nathalie nalobi toko koma chini niveau nini ntangela ngamerika etufika tole muchiri kai. Donc richesse nyonso bloqué bobanje bonso babukwata bazana balabala bikala munjila. Pourquoi tu fais semblant? Parce que quelque chose est élevé dans la vie. Tu vois quelqu'un qui entre dans la parcelle. Il te dit papa. Combien? Ne bofuta yinga nina ikenze chingene kunzu ne bilamba ebyatuku. Tu ne mérites pas cette vie-là. Kwanu kumena moya uto. Natangela kiyo. Na 2 Corinthiens chapitre 8 natangela kiyo. Vumu kubajila kole to wadi jalubemu. Jésus a mis comme ici mon bola. Yesu wadi vuisho mulala. Boyo. Mwana na nzambe. Mwana wa nzambe. Okoma mozui. Ushala mubanje. Wapi bosui wa. Mubanje aburika bakai. Tu ne peux pas réclamer. Kwale bakubuna nani. Ole ayana prière lukanzambe amutokole mu gisamlo afandi musomba autokosidi sambula atashitile mwa asilikeli ngai pa ya pesi biso mbongo te ngande saka na mbongo on fikela chishi pa ki mutomo même kutuni makota. La Bible dit que celui qui ne travaille pas ne mange pas non plus. Erika iweza mujimu kajito. Ali a pété. Kajito. Le premier point.
kanuka compagnie c'est le travail. mojumu Le travail. mojumu Bien aimé, mona ça nous manque beaucoup. mito hanka Ça kujibabu manque beaucoup aux Congolais. bihanka lele bikolo Arrivé même à Kinshasa. fika na shukuchi sasa Bafandeli kaka masolo. basombelana miyiki Mais musalabo ya na mukina tongo asala. kadi muri mo ko Esate. ka wena kuto baba ke bana kuye kupoto Na poto kino sana. ni bagenza chinyi kupoto kwinako Est-ce que ndenge naza boye soki nazwi visa lelo nazokende France eza bénédiction mpo na ngai. munje lele memo ete visa nganye ku France est ce que ndiba na shibona ba covid na bango bazokufa neti bafurumi Kwa ekozala lipambo lipo na ngai mpo na nini. nyangongo lo aka eluseba jiba fomu jitunkene nyine ke njibele chichinyi bwa nyime nazotongela mokanda na nzambe ningwe mukanda wanza oyoka le peuple d'Israël. onvo tsama tayeselele naza na Exode chapitre 10. nyumbokanda wa chuma chapter wa beta maboko to avance. sote beka shitumona ba kwa sankata Exode chapitre 10 mukanda wa chuma chapter wanda wa jikumi 24e verset. verse wanda mo jini muinayi N'est-ce pas? Pharaon appela Moïse. fala wana wakabikela Musa Basa délivré. musolo jibos N'est-ce pas? eyowa Zamba kicha délivré bango. zami mutulu kaba kuba solola Bien aimé. mananga Le spirituel n'a rien à voir avec la richesse. byanyuma kapiene nja kwetana ne bubanji to Okoko loba na molimo. uri bakomaga mu nyuma On maintient en langue. ubande mu myakulu Si tu n'as rien, ah wo ekozala na china te. ndingamba ribo kokola mu nyuma mwabeu we kutuka bazungu kwakulo myakulu kajilu katema mukapi we kumena shimu matutu kaji kala kwere kanto kabi akane mushinga to Pona lola. bwajul Na ebite soki okokende. bwajul cheme ni Parce waji que spirituellement tu es fort. wali ba mu nyuma jini makana Mais ofandi olula kaka ba mususu. nyadi musomba ujanu moyi lukuka kudi bya babeni Zamba tindi libota na Israël babima. zama tsama testa ba chatuka Ye moko zamba bimisa amiyaka bango. ne zambia ba hatuka Écoute ce qui se passe. uva kujijipita kana Je lis la Bible. nyamba la mukanda wa Beta zambia maboko to avancer. suta beka shisumi ntumbi lengela Pharaon appela Moïse fala wana ribikela et Mose dit, wambane allez, ndayi servez l'Éternel. kwachela mukala mu jumu Okende. ndayi Bosalela nzambe. zela zame mu jumu Na nguya ni nyonso. makanda wo Obikisa ba malade. nondo baba beje Kuna bosala bikamwa. kuna nweza maboko Okende. ndaye Ndelo ko Pharaon soloba. kiri fala wana wamba mwabe Obikende kosalela nzambe. wamana Okende. ndalu kenzela nzame mu Bikamwa elanda bino. bishima binulu Asika Pharaon ndenge azo continue. over pala wana mu jutongo Lucas Ignora que vos brebis. nekwekala numiko bimuna byenu Nakukala no bimuna benu vos brebis. nekwekala numiko Et vos bœufs qui resteront. nekwekala mikoko yenu ni ngomba yenu kibikala bakushala Vos enfants pourront aller avec vous. bala benu niba yanene Qui dit les enfants n'abasi bokende. yamnelo bakashini bana ndayi Moïse répondit, mosuju wanda muno tu mettras toi-même entre nos mains de quoi faire les sacrifices et les holocaustes que nous offrirons à notre éternel, notre Dieu. nuteka weka yemo byanza byetu milambo ni byakoshaka byakulambula nzambi wetu anyi Moïse dit, mosuju wam dans 26, manganyisa mo nos troupeaux iront avec nous bimuna byetu biyaya netu et ils ne resteront pas, même l'insake kotika la terre. ndingamba nekaka kushala shilusa jito Tozobima na mbongo na biso. tukani makutetu Est-ce que tu comprends ça? urebi umfai Tu comprends l'importance de la richesse à côté de moi. uva mushinga wa bubanshi kupeni kwa muntu Moïse alobi. Mosuju wa- Nini? Biso na tokende. tetu ni bana tui Tokosala bikamo oui. nitunze beshima eyo Tango akosalela nzambe sacrifice tokopesa ye nini? chikondo chakwe nzambi milambo nitonze ntumo shichinganyi Tokolia ndenge nini nitunze na mushinga balabala? kai Un trône couvert de l'or. kwamba ni kwasa mubwikile ni ngolo Ya famille nyonso eza na tata oyo. amekosukela ujitawewu Ya famille nyonso eza na mama oyo. amekosukela kuti mawewu Epanza na kindoki ya famille wana. amen bitangaleka bibumbuka buloshi bwa chotabo
Amen. Amen. Une famille où les enfants trouvent du travail, bakokakata ko un mois salaire, mbongo ya zwa, ekosale de l'autre côté. Di bana beze midimu. Makote mina jifuta ji upeta. Ngondo mushi bakayi kumene kwanza shikabo aluka mwepele to. Na pourquoi? Dilo lwe. Molimo wana. Nyuma au. Epansana. Atangalaka. Amen. Amen. Epansana. Amen. Na lobi na kombo na Yesu ekweya. Amen. Ngamele mujina na Yesu akuluka. Amen. Moïse alobi jamais. Mosta ameni na. Biso. Tozo kende na biloko na biso. Tatu ya yene. C'est-à-dire na mbongo na biso. Kwamba ni makuta yetu. Oh, regardez, non? Oh, monakus. La vie d'aujourd'hui. Moyo walelu. Mama boti bana kitoko. Mamulela bana balengele lengelai. Ba mususu bazui kindoki parce que la vie nanda ko eza bien te. Bakwa ba ye chibuloshi bolo bo moyo wa kumbe loka wena muimpa to. Ndenge ba ko pekisa ye ke kuno okei eloko akolia soki ba peso kolia te non parce que za na nzala. Mushendo kai wakajika mwane bwane kudu ya kwa chakude kujito mushendo kai wabenga ibolo bo mwana ujini nzala. Kala ezalaka ke ba mama basi ya mabala. Ujana baba mama baka akoko lia n'importe quel mbongo te. Kene ba kuja makutonsu chana na to. Lelo kajilelo même ba copain na bango ya kala. Même ba copain na bango ya kala. Balia ka mbongo. Na shi babangela baba anyi babu bakala bavumuna bajaja makutao. Eloko ezoka mwisa. Tichingemeshi bakufaka lisusu te. Kaba chitu bafaka bijito. Ba mama ya lelo. Ba mama ba lelo. Na mituna ka basadi nini? Tunde beshi mbagenze chinganyi. Parce que yakala bazala kina bobangi. Bakala bafuni bo. Ya mbaloy. Baloy bazole isabana biloko balei isabana. Baba lelo aba. Mujusu mu monchon badishabara bikele kubaji. Papa pe aye. Tatu henda ulo. Azolo bo servir nga opesa kimbongo. Wa mani mpeshabi akoj tatu ovumusha makutanya. Biloko yo bapesi ye. Bintu bije bamuheshe. Bamukisa. Bamukisa. Azalaka lisusu na liloba te. Kachitune jiye. Pourquoi? Boachi? À cause de la pauvreté. Boalo bo bulanda. Bulanda kenchinto zambi. Baboto la nyoso. Banyanga byonso. Achikala pamba. Mushala chanana. Achikala pamba. Mushala chanana. Valere sila. Mushinga mushika. On quelqu'un qui appelle moi na muke par rapport na ye. Mwana muntu bigela mwana muteta kujimu. Viens. Comment? Bishi. Mais mutu bazo benga vieux. Rubekeli vyao. Ezaka pona mbongo. Sana bo amakuta. Bazo benga vieux. Rubekeli vyao. Vieux ya kala. Wa kala weba wao. Mais il n'a rien. Kena kantu bulu maneba. Nyoso. Nyoso. Byonso. Pharaon atikala na yango. Pharaon mushala nabi. Nyoso. Pharaon abotola yango. Pharaon munyenga. Moïse pouvait dire. Mosuwa kwa libota na Israël tokende na biso. Ba libérer biso. Pharaon alobi Moïse alobi jamais. Biso. Tozo kende na biloko na biso. Na poko na lelo. Bosui na yo e accompagner yo. Amen. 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 Pardon. Tu ne dépends pas de ta famille. Tu dépends de Jésus-Christ. Alléluia. Si ta famille est dans la pauvreté, toi tu es une nouvelle créature. Pardon, les choses anciennes sont passées. C'est-à-dire Bobole Kende. Voici maintenant toutes choses comme une nouvelle. Tout est bikola. Betale maboko. Gloire à Jésus. Merci. Il y a des messages révoltants. Il y a des versets bibliques révoltants. Tu n'es pas n'importe qui. Tu es une nouvelle créature. Makila na babole bima. Famille na yo. À partir na yo. Ebanda délivrance. Amen. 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 Bato mobimba. Bantu baitu bashimaba. Spécialité na bango.
bazwaka misala te. Ko iluka kwabo anye kumashi cha kuba manyina kaba tubaite miji muto. Bazwaka te. Kaba ya kwete miji muto. Sachet beba. Na kotambola. Tubujimbo tukatunya ne kwenda. Akotiawa rien. Oboela chisheo. Imeli kuna rien. Oboela chisheo. Sokante Pharaon ashakangi musala. Abi Pharaon na mana kwata mujimu. Na poko na lelo. Juro jalelo. Pharaon a libéré musala wa. Amen. Pharaon na lakela mujimu wao. Bien-aimé, le travail ne dépend seulement ya mobali. Moi c'est à qui n'a sala. Asali pe bien. J'ai vu une femme monter dans Mouchimai. Dieu m'a donné. Ce qui est l'eau. Temple wana. Yabato nzambe malamu. Eza likolo. Eza mobalite. Eza mwana mwasi. Ndatonga ki yango. Ceux qui bana basi ya famille na yo batikala ba pauvre yo telema likolo nzamba mema yo. Amen. Amen. Analobi amen ya bien telema likolo nzamba mema yo. Amen. Yo prière aboye mutu atikali na ndako nali afandi. Masambila mushindo masambila mpocho mwenye nungwe. Na yebise yakatoluka nzamba afandi. Mama loko tukeba nzambe mushala musomba yeye. Papa nazala kina musala. Okomi musala wana zote kana kanyanya biko chokotsa na se. Oh papa musala weta muteka findondo mu akanyanya hashi. Papa nazangana musala. Tuzana marché, tuzana na marché. Mfumo marché. Wana benga ngo marché. Mfumo marché. Obikila chini mjisa losi. Okotisa microbe, obimina microbe. Mbwele ku microbe hoka watu kani microbe. Nalobi mabe. Ngambi bibiaye. So yeza marché na bino bosilika naza kuna. Choche kala marché nufika imunda meme njigo abi abi. Parce que là-bas, c'est la pauvreté. C'est mbulanda. C'est la pauvreté. Mbulanda. Zamba sunga yo. Zamba kwambulisha. Ozo musala ya bien. Amen. Zamba sunga yo. Zamba kwambulisha. Obande commerce ya bien. Obande bishinga mwaka. Zamba sunga yo. Zamba kwambulisha. Ozala neti Isaac. Osui mabele ya bien. Obandi kolona. Po musala kende liboso. Zamba pambola yo. Zamba kubelesha. Basali na nzambe. Bene mundu mazambe. Ngai na boya ministère ya nzambe. Meme to meme mundu mazambe wanzala. Ngai. Mema. Frank Diem. Na boya ministère ya nzala. Tumbenga mundu mazambe wanzala. Na boya. Ngatumu benga. Nazana Kinshasa. Nasala kutulolene. Nasala kayango. Koto babengi na teya. Koto babengi na teya. Basa pe na moyen na biso bango na koyate na yaki congé. Meme ko Kinshasa elisemeni lwako yisha. Eko ni lwako yisha meme chena ndoko yisha to njemo jikisha. Ote ya biso ata 3 jours na koyate. Tatu tuisha na shimoto kwaza chena ndoto. Okoteliawa prédication okoteliawa okoteliawa ozoluka nini? C'est la pauvreté. Uyisha kwa chini udendoke bachini bulanda. Na boya ministère ya nzala. Tumbe mwini mwazami wa nzala. Na boya. Tumubenga. Pomwa nafuta minerval. Obandi o papa. Nazomona nzamba soloba. Yo ndenge ozali wana. Namoni boye. Namoni nyoka. Namoni boye. Après papa. Nzamba lobi. Offrande à $100. Nini yangu? Nzamba yebiso na montant. Offrande à $100. Po abima. Kalasa kamwana. Kanga munoko. Obanga kulamakasha chiplo feta. Tatunga mu nyoka. Nyoka ju yokuja abakasha. Olobwela kuja abalom. Mwana pinya nzamba ndo ngambele no. Bijibi enzeka ndo bijibi enzeka no. Nongo zambi dukulomane filamulambo wa $100. Ka zambi mwine henda. Ujadi kusunja todo bwiba mukutaku ka nyengamane kanga mutubanga mwebamu. Est-ce que nzamba yebi mbongo eza na poche na ngai? Nzambe mwimo kutai mopai mwanyanyi. No soko zo nango lelo te okoko ya nango kanga munoko na yo. Wewe kwena lelo to nula na una shimala nyanga amane kanga mukana. Kanga kus. Amen. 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 La pauvreté epesaka haine. Bulanda botubu fila lukino. C'est ça. La pauvreté ekotisaka kindoki. Bulanda botubu fila buloji. La pauvreté epesaka division. Bulanda buyaka la butahulula bantu.
ye musoko leje chini. ya linkolekisa nini Musoko leje chini. alingalekisa nini Non. Nzamba pamboliye. Musoko leje chini pourquoi? tika mwana bato nzambe asasele ngo Allah tate. kaluwa chanyi musukuleje chini aloni manyano anyi Tubana tuma français tumbamanya ni français nchini. Oh. tubana ba français Kono longesha be. bango ba monike français izanini okokolekisa ya yobana te Amen. amen Amen. amen Amen. amen Moïse alobi mosudi wamba biso tetu tozotika ya biso te. tushagole betu Osana décision kunedanga dika kati na mosala oyo ba mujumwe okobima pamba te kwa tukachana obima na richesse na yo tukane bubanshi bwe mosala na yo wana nzamba change yango nzambe wa woshi soki olobi amen nzamba change yango nzamba sunga yo nzamba fongola yo nzamba etendre yo nzambe akwambulisha nzambe akutankisha nzambe akwalabasha amen tangu zaepe amoni ariyabe sumona bobole eleki mulanda bwa pichi naza kaka sur place nyano kabakamwa nasala boye mosala bloke nasala boye bloke azongaki epai na nzambe wakapinguluka kudinza alobi fongola balimite na ngai na avance kangula mikalu ya yinyeko aseka c'est le temps maintenant obanda koavance chikono cha woko yepinde kompala soki olobi amen etali yo nzambe na lola akambika baoyo na koloba wana ba avance amen woko mita bato amen to bikutangela kadali bita bya muzambe wa mujulo abalamika ba yabatangela kompala oh Jésus nakomi kati na mosala ngasiki mumujumu Exode chapitre 5 mukando wa choma chapter 5 beta moboko to avance tutabeka shityo kompala 5 8 à 7 mwana 8 muteta à 9 mwana mukulu ni chite ngai bien ndonda byakala le premier pas chite cha kompala oba blokaka mwana na nzambe chitoba kwa chira mwana wa nzambe c'est le travail mojomo ezana bamboka déjà kudime kwa misoko nzambe asa facilita bango ikadi nzambe mbopepeshela malo azosilisa classe ushikisha kalasa déjà aza na mosala ukaji ni mujumu azo avance déjà ukaye kompala mais nous ici kachite tukuneku soki nzambe asali te nzambe yeka yimwenzi nani akosala nganye wenza imaginez-vous cette province enclavée ndenge ezali boye elemeje province mukanga kasha muji mukangijemu c'est seulement Dieu anuza dans une telle mu province province wanongo qui peut te donner du travail. kuba kukwesha mujomo Pour qu'il te donne du travail mukwesha mujomo lukaye mukeva c'est pourquoi nalobi tika toluka nzambe banga lekele tukebanza na mois oyo ya décembre mondu wa décembre avant esila ozokota 2022 na mosala kitoko amen amen nemudemo mulenga na mosala ya bien nemujumu mulenga loba amen ya bien amen ça ne dépend pas de l'âge ça dépend de Dieu si Dieu a fongoli nzela Pharaon okotikala kati na mai amen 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 je ne parle pas d'une femme je ne parle pas d'un homme parce qu'une femme elle est capable de faire des choses plus qu'un homme des fois omoni mibali oyo bazalaka na bazele na bazuwa exagéré mwasi asala mosala oyo akosala te mais tu n'es pas capable à nourrir moi. Tu n'es pas capable. Parce que tous les besoins, il faut qu'il y ait des pailles. Mais si Dieu a permettre qu'il y ait la paix, la salle, vous ne pouvez pas conjuguer pour pouvoir avancer. Et ça, moi, si je sauté à Kobebisa Libala, il y a des femmes, à comme une millier nini, à se comporter comme une femme mariée.
ata vandi milliers nini, na shimusomba kabaka elle va se comporter comme une femme mariée. naji twala bomukaji wajibaka Je connais des femmes yomanya bakaje qui se respectent. baje bajinemeka Même ici à la Seka, il y a des femmes qui se respectent. baje bajinemeka Ata la linsala, bashudani okomona yete, on pesa. Non, elle n'est pas là. Elle avance. Et comme elle avance, Zambe na lola, avance na ye. ayenende kumpala Ngana longwa na biloko wana. meme kamuka mubintu abi Na longwa. ngatumumbuka muyobi Non, bloqué moi si, salaboye, na longwa. o kwatamukaji eze nongo mupangisha angamumbuka mwabi Ce qui vous battez la cahier, nanda ku battre la, c'est ton problème. ikalutu mulama kumbe mulama mbweba weba Il y a des femmes jolies. kuri bakaje bimpa kumona Akomi na milia à bateau. ofika mukachi mwaba Elle reste une femme mariée. ushala mukashi wajibaka Bakamba so sala. marori we Otali non, là c'est une femme mariée. mukashi wajibaka Moye kuto simba ye sate. kutokuleka wiko kuto Mais yana ka kuri bakwa basana ba demander son na bango ya mabe. kuri bakwa abubika na mubiri wabo basusuma Soko sana o ya boy. Kangele ata na chaîne na ndako. we mwikale wa mushinwa wa moyibu wakabwa musika na shikunshinga utochikufu Baninga na yo baye na ndako. Ashaki mimbangu na munoko. Wo mukasioni. balunda beba la kumbelo ukamunyema lebelo ukajimishwa Tu ne sais pas que tu es une femme mariée. wa kwa bari mukashi wajibakanyi we Eza mateya na ngai te. ma yishanyi to Mateya na ngai. yishanyi Bobola. kulanda Kati na famille. ujiko Ekweya. kokuluka Bundisa yango kati na mosalo. uluisha mumuti C'est possible beribe kombana que tes enfants bwana bana beba babanda kosili sa classe baba kushikira bazwa misala ya bien. bete mirimu C'est possible à partir ya prière na yo mobali oyo ya yo abimi boye azwi mosala ya bien tabone mumwipe oh Jésus ya yo zuwa eleki weba muka wapichi mobali abima boye problème muluma atokano bwalu problème bwalu obandi kofuye ye okadi obandi kofuye kati na telefone otala soki biloko nini okamushala mwena lunungu ununga tone mukama ka mukobolo nojwendo ke babinganyi omondenge ngana sana église bo ona mwekelezia kana ngana basebele ebele na solo kana bango ntungile mama siko mabu mwasi na nga soki aza na zu pija mukaja yele mukao yenda kokonda ye kujunyana ngai te unyana chifu chimuku parce que atanga nayebi ndenge nazotambola nyuma mushino ningene sambela mobali oyo afongwama aza te sambila muluma kango kene kwabi afandi kaka na ndako ye musomba kunzubu anumyanda biro ya mobali eza neti wana biru bya muluma mezu mwabo ye ayaka ye utolwa abatami quelque part usukuma kaba kampani atalaka utotangela ye ya wendo lonje eloko ozotala ozoluka nini judu wenduke beruke bachinganyi okokufa sujufu na susi na nyonso okokufa ningamba ni tunyinga nyinga ni chifu chibanda sida mondo ojofa sala ye confiance mwaye mena yo pe papa sala mama confiance ita bama mwawo boluka mbongo nzambe asunga bino ke bayima kuta zambe anwambuluisha eye menanga nayi n'est-ce pas un samedi boye jesama munungu les enfants venaient un peu banda lwa ikoko entrer là-bas bwela yeko bozana gloria mu glory bofandi basoma na mesa kumesa bana balieti bana bajeto bafrite etikali mafuta babandi shaka. komibwakela bakaba bakuhangana toi tu joues avec moi Ouais, avec ouais, les ouais. frites hein. Ah, attention allez oza kaka na ndako wori anokonzo mpona nini bwachi parce que yo mbongo eza te balwe makutakene ko kuto ces enfants ici bana bakofongama ndenge nini na vie ne bakangwa mushindu kai momoyi kolia kaka oyo na mesa kuja nokwetu kwa kumeseko kolia kaka oyo na mesa sana kuja kwetu kwa kumeseko ya yo bana bayebi te njingama tutwana mubulaba tubise kumubyanza mumalaba beba kumesa kimba manyeto bayebi te kimba manyeto pardon quitter la pauvreté amen
Pardon, quitter la pauvreté. Amen. Écoutez, biloko mususu na koki koloba olobi udu leja chen singa na fanda na bobola. Bintu kwa nyinga mwabe ukoko lobake azozo la kisanini. Ngai na fanda na bobola. Tomusomba mubula. Un jour, j'ai pris la décision. Plus jamais ça. Plus jamais ça. Nauti Kinshasa. Nauti Mbushimai. Nakomi Kinshasa. J'entre Bishkaba na Bazalaki. Je demande à mon fils Karen. Papa. Uyoki nini zala lobi papa na yoki nzala. Olingi nini papa so yuba pesi na tafufu na matembele na kolia. Je vous dis la vérité. Maya misho etangenga. Nabi mwana na ngai. Nzala yoki. Eza ya fufu na matembele. Ya ukamashi mana shini chilunga lunga. Mwana shimweta mugelu fano jabana betu. Wana sata betinga ikoleka. Ausata na muntu tokuhi. Na komi na vie ya bato nyonso na famille. Ngavune moyo wa choyo bumone bantu monso. Soki natali bango na ngai différence ezate. Memba tane memba kakutishilanga na to. C'est en ce moment-là. Na koloba. Plus jamais ça. Oyo. Ngana kopika ngo lisusu te. Zambe. S'il faut na kufa liboso na yo na ko sambela. Changer vie na ngai. Shetula moyo wanyi. Wow. Changer vie na ngai. Shetula moyo wanyi. Refuse la pauvreté. Benga bulanda. Si tu refuses la pauvreté, elle ira loin de toi. Papa Mike Moïse a poi. Alors nous ne pouvons pas partir. Dans le spirituel, tu comme fort. Naelanda kuna tozo prophétiser. Tozo te yaneti pas ifra. Ma après prière. Maman tel papa tel boya na bureau. Maman kampanda tatu kampanda ko bureau. Boy biteke na futinda kote. Nome chemu futanzo buto na kote ndenge nini bien soki na futinda kote. Obandi na bandi. Nini shimoshondo kai kala chemu futanzo. Obana be ngota boje. Oeshue. Wabulu. Oeshue. Abi wabulu. Nzamba simba mondimi. Nzamba le moyo kutaboja. Takabishika zawana. Anokaba kati yako. Nzamba pambola ye. Nzamba ya mubenesha. Ye mokwaya. Ye kayenda alo. Apesa yo. Afila. Oh, je vous bénis au nom de Jésus-Christ. Amen. Il n'est pas tard hein, pour commencer une autre vie. Il n'est pas tard. Qualité à Mosala. Chapitre 5 à Exode. La Bible dit, vous leur imposerez néanmoins la quantité de briques qu'ils faisaient auparavant. Vous n'en retrancherez rien. Car ce sont des paresseux. Voilà pourquoi il crie en disant, allons offrir des sacrifices à notre Dieu. Que l'on charge de travail ces gens, qu'ils s'en occupent et ils ne perdront plus garde à des paroles de mensonges. Israël. Batonga de ville. Ramsès na Piton. Batonga de ville. De ville bazo tonge la banani. Ba égyptien. Un travail sans lucre. Un travail sans lucre est nul. Okati libulu 6 mois. Okomina se to akwa chichibwebo. Bana bakolia chibwebo. Tokomina mombololo. Bana baje chibwebo anyi. Tu
travailles tellement que ukwata munye mushindu on wane t'a imposé biloko moko soit que loko te na kati osala. mbakuchinta bwana kwa chibitu kapanda tonye bwa Ça c'est Pharaon. abiyemfala Tu wona travailles beaucoup wenza munye bikola sans lifuta. kakweje foto Papa Christian. tatu Christian Na yokelaka ba enseignant ya Congo mawa. ngovu ide balonshi ba mukongo lusa Ya solo. tabushu Pardon. Na yokelaka bango mawa. Na yokaka mawa. abomvu ntombo mvuile lusa Banda akor ya mbuti. kachakoro wako mbuji Ya mbuti. wa Chilelo. tone lelo Solution ezate. kakwena jana munato Nini? chinyi Pharaon moko atelemi likolo awo. faraona kapa ni mema na kuulewa Pharaon wana nani? faraona nganyi Bakonzi ya mboka. bakale ba musoko Bayibaka mbongo. batumi mafulanga Bango baliaka. boba icha Bato bamonaka pasi. batu mona chikenga Nzambe exercer jugement. zambe atwala chilumbulu ichi Elekana na radio na television. Nzambe exercer jugement na ye. bepita kubili ya machi ni byaji mpongo zambe wa mujulu abalumbulu isha Ba imposer misala. meze mijumu N'est-ce pas? Ah. Na bana na Israël. bana ba Israel Basalaka ba brique. bekale bezama jo Papa, mama, kopeta brique. Esa misala apetete. tatu mama kwenze kututa majoto kimujumu tegeta to Te. to Omoni bato bakimaka ki Afrique du Sud. ulimona tobe tonyemba iko afrishi Ake poto. uye kompoto Soki oyoki misala basalaka. wewe mwe mijumu tubenze Non, mawa. bienza lusas Na hiver. mu Tangu malili wana na ba glace salami. adimashika ni mabo bienze kawu Mais nde bisika bazo tindaka ya kende kosala. kikaba kadiba mutume ye bwana kenze mujumu Asi alembi. mana kuchoka Na suka na sanza. ndekeli wangondo Eloko ezate. kako ichintu to Ça c'est Pharaon. faraon Bien aimé. muna Nzamba peso musala. zambe kosha mujumu Oyo kosala. uwenza Omona pe clair. amen umona kumyade bitoka Pardon, omona pe clair. umona kwebe bitoka Ba peso musala. bakosha mujumu Ba dépense na yo ya sanza. makuteba mungondu Eza 2/10 ya salaire na yo. mikala chabibi jajiku jajifutu jebo Oye chikali nyonso. bishale byose Eza économie. mikala mbombilu C'est possible. amen Awa na Congo. Biribe komba. Awa na Mbujimayi. Mbujimayi. C'est possible. Biribe komba. Zamba peso mosala. Amen. Mosala yoko sala. weza Efongo la vie na yo. kangula moyo weba amen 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 D'abord le travail. dambeni mujumu Pour trouver le travail, bakweta mujumu il faut une délivrance. bigendi solo chibwa Ensuite, pas n'importe quel travail. ashaki mujumu suchana na to Pas n'importe quel travail. ki mujumu suchana na to Kende na Kinshasa, ndakuchinsansa 4h30, 4h30 5h juste. 5h juste Ozoke na aéroport, uye kuchalo na boulevard, mbulvoir comme na quartier 1. fika ku quartier 1 Okomituna. no jebeje Est-ce que bateau balalaka? bantu tubalalai Bateau est-ce que balalaka? bantu balalai 4h30. 4h30 jibeni atumungu myasa twachaje Déjà bazana balabala, batondi balabala. bakade munjile bulantenta munjile Bazokende kolukani. baye bakiba chi Akozonga na pokwa, napinga na chilolo na sachet, nikabu jimbo eza na tubampiodi. nikala tumpyoje Eko quand même kolia ya bana te. katu ya Bana oyo bazozela 20h. bana binjila Bazozela 21h. Kamwana kakomi kolia kazolala. binjila meba mwana mukolo anje buchitemba kana kakaka jondo laba mayi kuyisukenda kalenga netulu kenda kajenda kalenga netulu Na mo soki batuni bana papa za wapi papa ke musala. momunya jibejane babejane tatumuye kwen tatumuye kumujumu Musala papa ke kusala. uyu tatumukenzeyo Mawa. wenze lusa Notre Dieu zambi wetu est capable uriokumbana de te donner un travail kosha mujumu bénéfique. amen wa mushinga Oye futaka yo. uyaka lokufuta Zambe na lolo. zambi wa mujolo Écoutez, teleje
Deuxième caractéristique, ngikajile mwibije basalaki yango na or. bakawenze ngolo Or, ngolo c'est la richesse. bobaje N'est-ce pas? Ah. Bazui richesse ya mutu. bantu bashi ba mo Tango bazui richesse. ale bata bobaje Poazwa mosala. bakweta mujimu Eza passe. dika lutatu Tango bazui richesse. ale bata bobaje Mosala ya kozwa. Wele miye uheta. Efutaka te. kawe yakufuta to Na poko na lelo. jilo jalelo Mutu nyonso afandeli misala. uto msobele bini muyeba Feu. feu haleluya Kutuyo. we mwini Osana ba ministère soki 2. ojiri mijimu ni Soki 3. ningi satu Ba ministère yango 3 ozalaka. milimu isatu tunaye Soki osangisi we musangisha mawa. bienza lusas Nazana matricule na ministère ya intérieur. njini nomba Naza ya pe na matricule Matricule. mususu na ministère ya santé. njika bele matrikela mako musante Soki osangisi we musangishi bionswe mawa. bienza lusas Jésus-Christ il dit yesu kristo liwa dans 2 Corinthiens korinto watu bichi chapitre 8. chapter mwanda mukulu Ye ye mozwi na bozwi azalaki nango mubanji bakajina akitaki wakaweka po apesa biso bozwi. bwatu shitetu bubanji Maintenant bozwi wana eza wapi? kale banja buli kabakai Tu dois réclamer. ulita bakubuna nasi Ko réclamer ngo ndenge nini? kubuna na mushindukai Nzambe apesa mosala ya zambe bien. kweshi muri mumwipe Non seulement mosala ya kale bien, muri mumwipa apesa yo nano mosala. acha kwesha mujimu Obima na chômage. watu ni bumubulofu Obima na kotourner maboko. watu mubuje kwa byanza Obima. watuka Pardon, Zamba sunga yo. zambe Na akwambulusha zono bana motema mobimba Zamba sunga yo. ingamba ni moyo wa muna zambe akwambulusha Ce qui est dans Proverbe 14, 23, mproverse jikuni nai makoko chini satu la Bible dit makano liwa tout travail procure de l'abondance. mujimu onso ujuto ala muvulu Mais yo zana mosala te. kadi weko ni mujimu Ce qu'on zo luka abondance uruke ba muvulu mushindukai na majini. majimbukai Bandeko, bana betu Nzambo tozo sambela. zambe tusambilewa Apambolaka. utubenesha Apesaka mosala. utufila mujimu Afongolaka bikuke. utukanguna bibi N'est-ce pas? ah Soki oluki ye. we mumukeba Na motema na yo ni mobile. moyebo wonso wa mu Sinatangaki na Luc ngabani muluka chapitre 11. chapter ojuni mwepele À force ya ko déranger. bwakukola bakutamba kutajisha Finalement muto ndegelo besumuto muto asengaki apesi ye parce que Muto- déranger ye makasi. walu wakamutesha bikola Na sansoyo mongondo déranger Nzambe na lola. taje zambi wa mucholo Mama, Mama. yebisa ye mobali na nga tikala boye te. mwambele ni bayani kashaji nukuto Amen. amen Amen. amen Amen. amen Moni province, muna province yo la réussite, chete chimpa c'est seulement avec Dieu. anoni nzami Je ne te trompe pas. chena kujinga to Hasard ezate ya. mpuka ukakaina kokuto Réussite na province, chete chimpa mu province yo kaka na Nzambe anoni nzami ou bien Satan déficit mutu. asata mwisho mwambulu shamo Satan pambolaka te. tata to beneshe Abotolaka quelque part ka to beneshe to apesi. utunyenga kaba kampando fili Wabongisa yo, wa bakulongo aya koboma yo bien. wana lo kushibe bya Mais bimpe ya Nzambe kalibi anzami ekomema yo jusque na éternité. nibi kutola toni kuchendelela amen amen Koluka ya pressé te. kuka bibi aluka sato Kita weka oluka Nzambe. kuke bazami Ofanda nano loba Nzambe naza wapi usom finalement. washuke bazami njika bakai Mana so baluka boye nesi aiguille ya montre. mushindukai unji nyulu kanongo bomuji kalonda kajiba Bande ko Nzambe apambola. bana betu nzambe tu benesha Hier, makelele j'avais une difficulté. vune lutatu Fane na zo mbongo. bibigela peta magoto J'avais besoin de $500. mvuke ba $500 Na komi na bureau, fika ku biro un hasard, mvuka uka na zo $100. peta $100 Il faut na zo $400. bibigela peta $400 To komi 16 heures. tufika 16h J'appelle madame Ozawa palobi naza na église OK. Nazo ko zo mai na zo ayope. mbikela madama ujeni njikwekeleze menyu to kwanta mai bangwanta heba to kumbelo Na bureau na ngai. ko biro byanje J'ai dit à Dieu, ngambe nzambe Nzambe, nzambe pesa nga mbongo. pesha makuta Na sambeli na kati na bureau. meme kusamela mu biro Na ye na ngai. meme kulu Na koti na bureau, mwene mu biro une maman m'appelle. mama kwa bidu mbikeli Papa Ozawa, tatu jika bakai naza na église. njikwekeleze
Papa, je viens dans 15 minutes. tati ni msuki Ya mtano maman, oyebi kaka, utali ya maman ngo vraiment nini. Ezaka masolo ko sambela. Utangela. Maman soki dans 10 minutes oyetenga na kei. utangela mama jana mi amasambele Abi papa pardon, papa azoya. papa wani pardon jindwa Azoya. jindwa papa OK na fan. meme kuso Kati na bureau. mu biro Mukebo ya namoni mama ye. kaga simona mama ubwele Atali na go dossier nini bande. meme nakaje muanda kai sibana betu Akochi. ubwele Abandi masolo. ubanga miyiki Tango asilisi masolo. alojije muyiki Afongoli enveloppe aliboso. ukala ka bombi ka kompal $300. $300 Afongoli amibale. ukangola kibe $100. $100 Papa. papa Na yeko pesa mbongo. ngalokwesha makota Papa. papa Nzambe na lolo. zambi wa mojolo Apambolaka. utubenesha Tu ne les connais pas bien. kwani mone benzabi abipa L'éternel Dieu. mukalenga zabi Quand tu te confies à adi l'éternel, webe no mukalenga ce n'est pas seulement la sainteté qui te donnera l'argent. kapia nanu buwachida bokwesha mukutato Tu peux être dans la sainteté. bakala muwachishila Okufi mobola. fa mulanda ni chishila cheba ni nyuma weba lo J'aime la sainteté. munanga buwachishila Mais j'aime aussi munanga kabije ajouter la prière ukumba jeje et les moyens. ne kanto alobela Na poko nzamba pambola yo bisiko za. amen dilo le zambe kubeshika bakade usanga ni bwawo N'est-ce pas? Ba imposer bana na nzamba o misala makasi. bachintamisha bana bazamidi mu ya mikol Papa il est tatile misala makasi. singwama ni miji mu mikol ko Ville orve bazo tonga ya bangote. bimeme de bibaga ka bibi abo Regardez aujourd'hui cette monakulelo province. province Ça fait mal, non? bisama kumois Très mal. bisama bikol Il y a des gens qui vous travaillent sans relâche. kujibantu kwa bawenza muji mukabaibalekele to Et loko ezate. kwa kwichintu to Aza mayele. mwekale menji Aza na makasi. mwekale makanda Et loko ezate. kwa kwichintu Nde bisika wana na telemeli. kikabakani mwima nyina Et loko ezosala. chichenzeka Yo sala ka mingi. bwana uweze muji Ozwaka eloko te. kuiwete chintu Ebukana. amen Pardon, alobi ebukana. amen Quelqu'un qui abandonne sa famille. À côté na zamba. ukobela muchisuku 6 mois. ngondo samom 6 mois. ngondo samom Eloko te. kwa kwichintu to Abimi kuna. watuka koko Kaka na typhoïde. anu ni isama ja byanza manyano Na malaria. ni maleya leya Nda abimi na ngo kuna. kibidi otukana be muntu am Mbongo boy. okutano Abimi na ngo te. kayo otukana uto Betika nanuko. kaja shirekelas Lukanzambe. ke banzam Notre Dieu zambi wetu apesaka na facilité. utufile bipepela Amen. Notre Dieu wetu zambi apesaka na facilité. utufile bipepela Mama wana soki atalaki nga hier. mama ye mutala Er na makela fongoli deuxième enveloppe. anga kunika bobi kibiji Nga moko nalobi alléluia. ayani ngami haleluya Ngai moko nalobi alléluia ayani nzambe. ngami haleluya zambi Natokaki te. che mutu bisuluto Te. to Nabundaki te. chene mulwanga na Te. to Nzambe apesi yango na facilité. zambi mupeshe bipepela Que Dieu te donne na facilité. amen Soki ozalaka na mbongo akosala nango te nzambe afongola nzambe apesa yo yango. amen ikakoli mutakweza to Soki osalaka mosala te ikala kutuenza nzambe afongola zambi akamuna apesa yo mosala. akwesha mojomo O bana bazokota boye neti ba dalton bauti na classe ube bauti wa. abana babwele nongo to baba fumuka da sa fumo kwe Square tokokata prière bakoya kotondela ngai bayeka ka pona mobulu wa. mbado no bwa mujibu muto yujibu nawe Na bango bayaka boye awa tokokata baye kotondela ngai. atwa kusema be baba lokho ngujileko Amen. amen Amen. amen Maman, tu peux avancer avec Dieu. uruba kwe kompana ni zambi Kati na mosala oyo. munda mujimo yo Soki osalaka te ikala kutuenza mujimu mobali na yo bayeba nzamba pambola ye. amen zambi amubenesha Nalobi nzamba pambola ye. ngaba zambi amubenesha
eloko moko esalama na foyer na yo oyo nano esalama te bwa lukamba bwezeka mujibaka je butuka bwa kwezeka to mpona nini bwachinga parce que tozoluka nzambe bwatutuke banzambe nalingi miracle esalama kati na foyer na yo amen miracle esalama kati na ndako na yo bwachezeka muzu bweba papa tato bikamwe elanda yo amen ata osumeli na chômage je ne regarde pas cela nzambe na lolo afongola fenêtre moko na mbujimai mpo na yo amen akajishikapa na mujima yeba walu bweba wewa moi je ne me plains pas je ne m'inquiète pas ata président asali mandat 5 ans yaka mbujimai te ce n'est pas mon problème s'il vient mbujimai il ne me donnera pas de l'argent mais Dieu le tout puissant c'est lui qui peut me donner de l'argent c'est lui qui peut kufongola nzela nalobi non seulement yo bano ya yo batelengana te pardon bano ya yo batelengana te tiko dak asilisi mosala asilisi classe nzamba apesi mosala moma yango ya kosambela ya koyebisa nzambe maloba ke nzambe na ngai il est temps maintenant mutu oyo afandela bozwi na biso akufa amen ata bolandi ngai na YouTube nalobi akufa natuni po Jésus azonga lisusu nzambe ayebisi ye kino nani akokufa kino nani akokufa nzambe ye moko alobi po bozongisa ye ifo Herode akufa mpona esengo ya yo mutu akangi wana nzambe alongola ye pardon nzambe alongola ye moko alobaki mutu alongo alobi Herode alongo sikonga na yoka mawa c'est le même esprit qui parle à moi na pokwa na lelo oyo afandeli esengo na yo alongwa oh Jésus alongwa comment mushinduka bato salaka na bango bazozwa na facilité mais yo oyo oza na nzambe na solo omonaka pasi obima okende otika mbongo na yo na poko na lelo mbongo na yo ekotikala te ozobima nango loba fe telema likolo na gloire à Jésus tout avec Yesu Kristo.